Nga akamwa ya boloba mibali yango poto na Kisasa mibali bazala te. Mais bino bokoma préféré mingi ya poto sikoyo otala ke biso 200 dollars oya na fin du mois. Bon na bakisasa mibali bakabela basi ba 200 dollars baza baza mibali bakabela basi ba 200 dollars mpe baza ntango mosusu koleka mpe 200. Eh eh ba vérité. Omoni eloko ebomaka. Mais nga sikoyo nalingaka te nga nde namona koki ozalaka no peut-être naza na mobali moko boye nayebi ke mobali wana aza ya motu jour na oyoka yango natiki yo. Moi je suis comme ça. Na olinga te ke nabebana na ndeko na nga mpo na mobali ya poto to mpo na code ya western. Eloko nga akoki osala na nga te yango wana mpe na otikala. Oza déjà na fille moko boye mobali atutisa bino baye mitu. Te nanu te. Eh eh ba vérité. Remi yo na osimba kisi te. Yo na osimba kisi te. Te nalongoli no apa ngambo mpo liboso ezalaki bamibali nde banda osimba mais mingi soki ekomi bino bafille. Kasi yango nalobi te nga na otuna yo na osimba kisi te. Te nalobi na yo nga so nasimbi kisi eza ya ngai nga so natuni nde yo. Po osimba kisi ya mabe te nga asimba kisi déjà nga asimba kisi. Eh eh ba vérité. Soki mpe princesse obi alanda yo motiki apesi ye bese poso tofula ye nga na ese princesse nga bi mama kolanda yango te tika tika aloba na ye ata bato yango mpe kaka batala biso omoni teke bamoni mpe ke no fi moko boye kaka yokanisi baolinge bamoni ke no omoto yango ayeni na mosala oboya ye boboniboni bato baobimise lobi mpe akoki oboya mpe kaka bango ya solo bon wana nga nayebi te Remi toswa mamu na nga na yo. Eh eh ba vérité. Te Moïse Matuta bala ndeko na biso ya Serge Mima ti lelo baza ndeni mobulu nini siko basala po basala nzambe ya babuzoba mpe baza te Remi baza na bango eza kaka kende bolingo nde bayokani bavandi. Eh eh ba vérité. Merci beaucoup babonne na biso nyonso tu ya Nouchka TV officiel ntango nalobi ke babonne na biso merci beaucoup na bamama ndenge bosabonne mpena ezolakisa deja ke bolingo ya Kovo d'Or ezali nazalaki na otan boye mais namoni ntango nabandi makambo ya baémission nakomi komata mpena merci beaucoup na bamama nyonso tu bapapa bayaya baoyo tu bazosabonne na Nouchka TV ka nde nayebisaki bino baémission ya kitoko Kovo d'Or nga moko nakotaka makambo nga moko nabimisaka bavérité nga moko nalobaka kitoko bamama bolingaka ka nde nayebisaki bino en tout cas awa mpena makambo ezali soki ngozwa baémission ya kitoko soki ngozwa o polémique mo esalamaki boye o likambo esalamaki boye nangi nayeba yango Kovo d'Or aza wana mpona abimiselaka bino bavérité nyonso tu Kovo d'Or aza wana mpona alobaka oyo nyonso te esengeli nalobela ka nde nayebisaki bino Nouchka TV officiel natiki bathéâtre place bozwaka bathéâtre ya kitoko merci beaucoup na baappel mpena ko osanti ke otie eloko te mais bato bazobengaka déjà bamama bapapa bayaya bandeko Kovo d'Or tiela biso tiela biso merci beaucoup na bino nyonso tu bolandaka ngai merci beaucoup na confiance oyo boza nango so napesa bino merci na bandelaka merci mpo sa bino nga Kovo d'Or mais naza ndenge naza boye te na bolingo na bino ndenge bozosabonner ndenge bozotiaka ba commentaire na bino nde bozotiaka balike na bino baj'aime na bino en tout cas ezosaka Kovo d'Or bien na plateau na ngai nabosani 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 aza motu moko nabwakaka Yawe Mabanza. Ah, balobi soki olingi olata elamba ya kitoko olingi olata basket ya kitoko olingi olata peno na na fête anniversaire o libala molatisa eza kaka moko garçon noir Yawe Mabanza ye mpena so obengi ye okomande dans 3 jours biloko to eye oyo oza na besoin namonaki ensemble ya veste boye namonaki robe boye namonaki eloko boye yo benga ye kaka en tout cas zala no mpe kaka na confiance ka otindi yo gloire kitoko nde bato mosusu ezalaka tindeli oyo lufu okutani na kati ya personne ye bongo te talaka moto alatisaka bacomédien aolatisa bamusicien na plateau na ngai na yanga moko te na Grâce Welo bino to bolingaka po alobaka mpe bien Grâce Welo aza na baranki na bato ebele lelo boye bango na plateau awa Grâce Welo akomi komimona Grâce Welo oyo akomi komilakisa ye en tout cas lelo nazali na plateau na nga fo tomeka na kosolola nano tomeka na koyeba Grâce Welo okomi boye mpo na nini okomi teti mpo na nini toyebi nanu te cameraman na nga balance vimbisa bamona Grâce Welo na nga nalingaki mingi wana nabengaki Grâce Welo na nga eswala yango bino te Grâce bonjour. Bonjour Kovo d'Or. Grâce kitoko eh Yawe Mabanza kaka mpo molatisi alatisaka bacomédie ezaka ye wana Yawe Mabanza garçon noir elamba na elamba ya benga yango tia boye bila ya mikie donc je te salue Yawe Mabanza. Grâce Welo boni santé santé tolakisi déjà ke eza bien boni baaffaire. Baaffaire eke bien Remi baaffaire eke bien nzambe osungaka nde tolobaka donc malembe malembe nzambe osunga. Boni libota. Ça va. Makambo nyonso eza bien. Très bien. Grâce Welo apeti Grâce Welo akomi komilakisa yo naza na ye na plateau na nga tomeka na kosolola mpe na mwa moke. Ah. Solo wana. Balobi Grâce akomi komilekisa makasi, Grâce akomi lolendo, lofundu. Tobenge na ba tournage akoya te. Ndeti nani abengi na tournage na ye te? Nga fosha bato te ya. Na fosha bato te au moins que nazala na programme. Pe na oyebisa yo vérité que te naza na programme. Mais ko faucher mutu banda na banda carrière na nga non na faucha mutu te. Pe nakoka eloko wana te. Oh. Ah mais oui, nakoka yango te. Parce que eza parmi ba biloko ekitisaka bato. Donc nalingaka kutu eloko wana te. Soki au moins que obengi nga nde brisque nazali na programme. Naoyebi soki que non naza na programme wana ye eza te. Mais ata obengi nga brisque kuna na programme te, nga alataka nazwi ma bilamba na kei. Oh. Donc moi je suis comme ça. Merci beaucoup tosolola na Grâce Welo. En tout cas ba question pene eza ebele tokotuna ye. Grâce Welo moyen totuna yo parcours eza te po déjà na plateau na biso déjà opesa déjà ba parcours no bato bayebi. Lelo tokota kaka na likambo yango oyo bino ba fia théâtre bolingani te. Okovo donc nabombaka na nga te, nalobaka na nga vérité vérité. Po moto akotuba nga likonga aza te. Balobi surtout bino ba fille ya théâtre bokomi na kimotema mabe ya makasi, okoki kobwakela moninga maladi, okoki kobwakela moninga mbasu, boza na facilité ya kosala moninga mabe kwa mobala poto. Eh, Remy, nga akamwa ya boloba mibali yango poto na Kisasa mibali bazala te. Eh, bino bokoma préféré mingi ya poto po otala ke biso 200 $ oya na fin du mois. Bon, na bakisasa mibali bakabela basi ba 200 $ baza. Baza mibali bakabela basi ba 200 $ pe baza, tant mosusu koleka pe 200. Oui. Ouais. Donc eza moko ya bolingo. Bolingo place ekendaka eyebana te. Okoki olingana mpe mobali aza na mbandaka nga na na Kisasa eza kaka poto te. Oui. Eh, motu mpe bato ba fille mosusu mpe baza mobali aza na Kisangani mais ye aza poto, aza na Kisasa. Oui. Mosusu mpe mobali aza na Lubumbashi ye aza na Kisasa. Donc eza kaka poto te. En plus place libala eyaka elobaka pe te. Nzambe nde ayebaka destin motu. Tu vois? Donc nga nakoki ozala na na Kin mais mobali na nga mpe aza na Lubumbashi, mobali na nga mpe aza na Angola, mobali na nga aza na France, mobali na donc eza bolingo. Tu vois, mais eza kaka te ke non biso kaka tolingaka kaka mibali ya poto non. Parce que biso toza na Kin nde nini tokoki osote mbama tokoki kolinga mibali ya poto. Mais po ba cacher na bino déjà bimela bongo mingi mingi ezalaka ba rancune ezalaka kaka bino na basi ya poto, ba rancune ezalaka bino na bino moko bato ya théâtre. Omona par exemple ya Willy wana abimaki na Grâce ake obima na Princesse, ake obima par exemple na Cardozo, atie bino mwa rancune. Osati ke ya Willy wana kaka ake na obima na mutu exemple na mama moko ya théâtre kaka bongo babi babiloko wana ezosalama mingi. Remy nga aloba yango mobali ya poto akoki kokabola nga na ndeko na nga te. Oui. Tu vois? Parce que mobali amekaka. Au moins ke nayeba ke ndeko na nga yango nde ayebaki ke non mobali wana aza ya Grâce nga nalingi. Ah wana peut-être na osilika. Mais ndeti nde navandi na nga boye yo Remy oyo olingi nga. So oyebisi nga te ke naza mobali ya princesse na oyeba? Na oyeba te mpo na Nzambe te. So oyebisi nga ke non Grâce omoni nde na olingo awa. Naza mobali ya coquette. Na otika ti. Au moins ke naza motema mabe. Oui. Tu vois? Mais sikoyo heure yo yo olingi nga obi mama nalingi yo naza mwasi te. Nga pe natali par rapport à par rapport. Na osala nini? Nalingi yo tant que mwasi. Po biso basi tolingaka kaka mibali, mibali balingaka kaka basi. Tu vois? Heure namoni ke bongo na osala nini? Nga nalingi ti. Et après omona ba vérité comme oyo obima. Omoni eloko ebomaka. Mais nga sikoyo nalingaka te, nga nde namona koki ozala ke non peut-être naza na mobali moko boye nayebi ke mobali wana aza ya motu. Jour na oyoka yango natiki yo. Moi je suis comme ça. Na olinga te ke nabebana na ndeko na nga mpo na mobali ya poto to mpo na code ya western. Eloko nga akoki osala na nga te yango wana. Mpe na Grâce otikala Welo, oza déjà na fille moko boye mobali atutisa bino baye mitu. Te nanu te. Nanu te. Te nanu te. Mpe Bon, nasambela sikoyo lelo. Nzambe na nzela na nga baya te. So, so lelo ekutani lelo oyoki mosusu Grâce Welo akovivre na motu moko boye bolingo de eza makasi. Par exemple motu yango abimaka na moto etel. Osala nini? Bon, so ekutaneli nga au moins peut-être ezalaka non ou soit balingana bapasa ta rapport te. Tu vois? Wana peut-être nakoki oba te, non continuer na yo te. Totikani. Mais so ezaki bokoma na ba niveau moko boye ntango mosusu oyaki bovivra déjà na motu wana bopasa ba rapport nakoki osala yango te. Tu vois, nakoki osala yango te, eza impossible. Donc c'est un peu ça. Tobeta nano lisolo mingi tozonga lelo na bafilme na bino bafilme ya théâtre makambo ekomi mpe mingi kimotema mabe ekomi bino na bino moko komi elakisaka kaka Grâce asombi motuka nga mpe fo naluka nasomba Grâce azomba na mobali akombo nga fo naluka mpe mobali wana mpo nga mpe bamona nga na page eloko wana ekomi mingi Non, na wana bino bafilme ya babenga yango théâtre. complexe. Siko nga aza bon te. Ya yo eza ya yo, yango eza ya nga. Donc soki osombi motuka seke nga aluki na nga ta vélo. Oh. So mpe naza mbongo ya vélo te navandi c'est mieux na louer taxi na mati moto na nga. Wana ya complexe. Yango moni bafille ebele bakomi osimba bakisi mpo na moninga asalaki nga mpe nasala. Tu vois? Oh, so oza yango te, oza yango te. Oyebi nde moninga na azweli te. Ebele bosimbi kisi eh? Mingi mingi ezalaki mibali. Mingi mingi tondeki koloba na mibali. Mibali eh, kasa ya lolemo, mais tomoni sikoyo bati mibali batiki bino bafini bokomi makasi na makambo yango. Remi, yo na osimbi Ya kisi niveau. te. Yo na osimbi kisi te. Te, nalongoli no apa ngambo mpo liboso ezalaki bamibali nde banda osimba, mais mingi sikoyo ekomi bino bafille. Kasi yango nalobi te, ngai naotuna yo na osimba kisi te. Te, nalobi na yo, nga so nasimbi kisi eza ya ngai, nga so natuni nde yo. Po osimba kisi ya mabe te, ngai asimba kisi déjà. Ngai asimba kisi. Naki na princesse na la donia etake grâce ya welo osololaka na princesse du trône mpo na yo rankine wana ndenge ezokende etake oza fille ya théâtre babilo mosusu otikaka ke te nakipaka makambo ya bato te te bino tu boza en général so totie grâce tembo ntango nakoti grâce tembo ya makambo moko aza pembeni na ngai wana wana mpena moninga ye futur nouveau mari ekala mingi te eloko nayebaki kozonga nayebaki kozonga mukaki ya bongo akoti sukuna azoluka baplace ya partout. Remi, oh pardon. Ah, Remi, yo- osimba okende. kisi te. Eh. Eh? Yo osimba Rancune wana déjà eza likambo tokobomba mpe te po deya rancune wana ekoma kokoma na ndenge ya mabe oyo kuna ladoni alekani azopoya moto oyo asali ye lelo ke mpo akoma ndenge akomi ko ça veut dire quoi? Ye ladoni ayebaki théâtre te, il faut tolobaka makambo mosusu clair. Mais eza grâce à princesse ndenge amemaki ye, ayebisa ya mai okokotisa ye boye bona boye na boye vi mpe lelo nzonzinga yango efuti ye mwa ndambo, akomomona sikoyo bakokani. Totalaki émission wana na yo mpe. Remi, Maloba omona mokili alobaki wana. oyo, so tobi tosalaka makambo mpo tozela bolamu ya bato, tosala yango lisusu te. Tu vois, motu so oza motema bolamu, ata omonake bato moko baosala yo mabe, obanda osala no kaka malamu parce que Nzambe nde afutaka motu. Tu vois, so tobi tozelaka no bato baya kopesa biso bamerci, bakoyaka na bango te. Tu vois, preuve ani yango wana la fille moninga amemi yo, mais ekomi mamo bon wana eza mamu na bango, nga na okota yango te. Te, okota Donc, na oh, nini, conseil kokota nakoki na opesa 100% bango te, mibale. conseil opesa bango mibale. Conseil nakoki opesa bango mibale, princesse aza ye moko aloba yango, aza camarade na ye, donc babandi lelo te, babandi kala. Donc alanda yango te, mpo na nga alanda yango te, amiyebaka oyo ye aza. Alanda te, moto alobaka mabe na télévision. Non, Remy, moto Bino mpe mosusu- bozosepela nango mpe te. Omoni nga nde Tozalaka na boye, clair. omoni nga nde na boye, nga kasi nde navandi boye. Remi, okoki ozala yo mo banzi oloba na ndenge osilisa na oloba te na otali oka boye, yo moko omonake no e naoleka baémission na orépondre moto yango oya na ye te, osani otika te. Siko so mpe princesse obi alanda ye, omoni teke apesi ye bese osota ofula ye. Nga na ese princesse nga bimama kolanda yango te, tika tika aloba na ye, ata bato yango mpe kaka batala biso, omoni teke bamoni mpe ke no fi moko boye kaka yokanisi baolinge, bamoni ke no o moto yango ayeni na mosala oboya ye, boboni boni bato baobimise lobi mpe akoki oboya mpe Ati kaka bango oboya ya mayo ya oyo alingi solo. asali ye. Bon, wana nga nayebi te, Remi, toswa mamu na nga na yo ti nga Mais yebi eza na makambo ya théâtre tant totia en Te. général, yo oza fi ya théâtre. Bon, nga no nasolola na ye yo te. noza guerre na deux personnes. Nga. Nga mpe komba bakoyeba yango, grâce welo azoyokana te na deux personnes oyo esali Remi, te. Grâce welo Nzambe. atika banzonzi, akomi kopona place ya kotourne. Ah, Nayebi te tika succès mo ya oloba. ndeni grâce akomi ah, nga na kotourne kuna te, fo na tourne kaka epa Kovo d'Or. So nalongo epa Kovo d'Or, nayebi ke ezala epa Barcelone, hein? Naomi Barcelone ape so mbote esika ozali, soki olongwe kuna epa na yo oza Maman pa ya Fifi formidable. Firenze, balobi okonika trois place okoleka, bakomi kotonga wana batournage. Grâce yango akomi komimona, grâce yango akomi amimona, akomi nani na Ya ebandeli ya théâtre, abandi kopona baesika. Ya solo, bato yango balobi bongo, babenga daye pa bango na boyoki ojoue. Baye babengaki yo. Ndeti nani? Okosi bango kena na tournage, mozali no na ndako ozali ya kolala. Ndeti nani? Oyebi. Nga boyela motu tournage te, Remi, nga kutata na situ eyebani te, nakendaka Babi kojoue. bino bopréféra epa bato balingaka bino. Non, par même exemple pas. okoki epa Rais, soki ke Rais nabimaka na ye oyo akopesa nga principal. Est ce que nga kuda na joue na film ya Rais? Non, wana epa Rais na tie, nalobi ke Opesi napesi exemple, eh? exemple, nalobi te kobimaka na ye. Babi bino bafille ya lelo oyo omoluka place motu moko akotia principal fc, oteki nzoto na ki principal wana. Non, eza nango mpona bongo te, Remi. Nga komona mambo wana eza zoba o motu moko boye alingi nga mpo atiaka nga kaka na bafilme. Non, e nango bolingo nde kende nga moko so nalingi nabima na motu wana na osala yango, mais eza te kende mpo bando otianga kaka principal to bana bando joue kaka na bafilme na ye, non. Ezokwea na bolingo moko ya garçon ya théâtre alangwisi yo mpena makasi. Te, nanu te. Lelo mpe grâce oyo ndenge ozala na motu mwa théâtre aye mpena na ndenge akimi abala yo, bovanda, bobanda kobota, bobanda foyer na bino ya kitoko, osala yango mpe. Bien sûr que oui, a mobali. Aussi longtemps non nabali te. Ba mami la chatte babala na ba Caleb ndeni. Mais baza deja divorcé. Te babalana ndeni. Divorcé wana eza makambo oyo oya nde esali ke no bakabwana. Mais babalanaki bazali ndako. Bino na bino moko esimbaka te mpo nini ke kimobulu mobali akosala nde kimobulu mwasi osala omoi te. Non, eza nango mpo na bongo te. Moïse Matuta abala ndeko na biso ya Serge Mima. Ti lelo baza ndeni. Mobulu nini sikoyo basala bongo? Po basala Nzambe ya ba buzoba pe baza te Remy. Baza na bango. Eza kaka kende bolingo nde bayokani bavandi. Ya na president moko boye ayebani pe president abotisa actrice na ye en tout cas bolimbisa ngai ye leke tu opesaki ngai de information obaki fille wana alobi na biso toloba tosalela yango ba analyse soki ayoki te ye moko akoleka na plateau Yango nga pe na bandeli po nazui makasi wana. En tout cas president soki okoyina no nga mafu naliaka na poche na yo te, na dependaka na poche na yo te. Eya na president moko boye, a president ayebani pe. A deplasaka pe mingi. President abotaka fille moko ya théâtre mais a occuper mwana te. Fille na bi naza na besoin bozui na ye te po nga moko deja naza na nga na bozui na nga. Nabatelaka deja mwana na nga mais nazalaka na besoin ke ayeba ke considération epa mwana. Mais ye eloko wana ezalaka te take welo president wana pe oyebi na oye oyebi ye so na tangi kombo mais na boye oyebi ye te conseil nini oko pesa ye. Il faut otangela nga kombo po napesi conseil. Te balobi totanga nanu te tango toloba boye conscience na ye moko ezoyeba ke baoloba na nga ngam na boti mwana wana ti akoli bongo mwana na nga. Bon lokola ye ayebi ke baoloba na ye a s'occuper na makila na ye. A s'occuper si vraiment aza makila na ye a s'occuper na makila na ye c'est tout. Po eloko leketshou abetaki yango deja na emission ekendaki ekendaki mwa boye nayoki sule kabi na ngai yaya mwana mayi alobi tolobela yango po mwana mayi ao comprendre te en tout cas president oyo koyoka sikoyo ye moko la fille po anini te ye moko aye kasi aya olobela non la fille abi apesi ye une semaine soki a répondre te aoleka na ba plateau ya bato 4 personnes atanga ye kombo okay po a devoiler secret wana abi ezosala ye soni bayoka par exemple président yango meme na likambo abi ya kondima na ye bacope na ye beba po aza na ye deja fille atambolaka na ye deja mais ekosala nde président soni babiro na ye bayebi yango eloko na oloba eza kovo dor na oloba yango babiro ya président wana boyebi yango boyikutana na fille wana bosolola bien aza na besoin ya ba 10 francs na bino te mais aza na besoin ke ntango moto ovandi obengi ata na telefone ah passe nga ata mwana nasolola na ye eloko wana ezalaka bien po bokomi deja bazalaki na bango bien mais bokomi na niveau deja ya kobebana mpo na likambo ya mwana. En tout cas kovo d'or nalobi deja troisième tour na plateau yango ezaka kotanga nkombo na yo so okokangisa nga mafu mais naza deja na dossier na yo deja nyonso tu na maboko nayebi te kasi opesa nanu président wana mbote po mingi mingi tozonga na bino ba fille eh, pesa ye conseil mingi mingi tozonga na bino ba fille mpo ya nini erreur bosalaka bozalaka boye kokota na groupe boye kaka na idée ya président bango namona moto akala président naye kaka bango nga mpe nabima na ye par exemple ndenge moto tel abimaki na ye. Mingi mingi ba fille ya lelo bozwa theatre bozwa na makambo wana mingi par rapport lokola mama na bino alinga ba mama shako ba makambo wana te bango bandaki koyela mosala mais lelo grâce akomi na idée moko boye ande na ke pena boye faut bamona nga pena na affiche na président na pena ko il faut napesa elengi na ye. Bon, premièrement, na makambo olobi, la fille azoyoka soni premièrement po aleka nao na emission aloba. Soki vraiment azoyoka soni, alors à quoi bon akoya na emission abanda oloba ke non boye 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 parce que oyo eza nango eza YouTube, eza internet. Internet epesa bango solution te. Te solution ezalaka. Donc aluka terrain d'entente moko boye aluki ye Asali ou yango na soit bandenge tout. ou soit apporter ata plainte ayaka kotika mbongo ya mwana na la police parce que oyo eza nango eza nango internet eza nango esika moko te kende okoki omemela bango solution peut-être ebebisa pe kaka réputation na ye moko parce que mobali asambwa toyebi biso basi nde tosambwa eyo abebisele réputation na ye bato baoya omoni ndenge moko boye soki bato bakalifiaki na ndenge moko boye bato baoya okitisa ye. Mais président wana mpe akosambwa mpo par rapport makambo ndenge ezobimaka ye azozalaka kaka na bamakambo yango omona te ekitisa mpe Bon, wana eza makambo na bango, eza ba vie privée na bango, ya batia na bazemi na bango ngano tozalaka te. Moza ndeko na ye, collègue na ye ya mosala, kasi yango napesi conseil na yo mpe conseil, soki non? alandi na émission mpe boye atali, ah, welo ndenge alobi na ngai namema ngo na ndenge ya kimia boye esa mpe Kasi bien. yango napesi conseil ti baluka terrain d'attente bake basololi so amoni ezosimba te na pasi aya na YouTube ake apporter plainte na la police te basungaka bato ti abandi oyo atika mbongo kuna so azoya te bakangi ye ti. Donc conseil nga akoki opesi yango wana aya na ye na YouTube te po ntango mosusu da babota basilana akoma na makambo na ye moko boye ntango mosusu moto wana mpe ayebi te ke ntango mosusu mwana yango aza ya moto wana tu vois. Mais sikoyo oluka ekitisa ye, c'est pas bien. Donc yango wana. Deuxième question na nga, deuxième question na yo, olobi ke non, bafille bakoma koya groupe mpona kobima kaka na président. Non, tozomona yango mingi na bino bafille ya théâtre. Mpo na nga na omona yango eza lokuta, parce que na bino banotangaka bakombo ya bafille, bagénération na bino bao baobima na baprésident, boleki ata 7. Nga alingaka kotanga bakombo mpo toyeba mpe bango. Ndeti boye, nga nayebi te. Nga naya groupe ya Mike la Duchesse na pensa kobima na président na nga te. Preuve ane, naya groupe ya Mike la Duchesse, Duchesse azala na Kisasa te. Nakuta kaka ke bachef nde bapesaka biso rep. Parce que imagine, nakota groupe banda 2014, na yo omona président na 2017 to 2017 ya tosala papouche. Imagine sikoyo, eske ngai nayelaka président? Nayelaka président te, nayelaka mosala. Quelque part mpe eza baprésident nde bayaka kotenter bango. Siko bafille mosusu bazala na baesprit te. Awa omonake président oya kotenter mo relation na boyi, ta mosusu akokale nga, badofina nga, tika na panzele kaka, tu vois. Yango moni bango mo baosambwa. Donc eza faute ya baprésident te, mpo mobali amekaka, mobali nyonso amekaka. Donc yo nde eza yo oboya to ondima. Est-ce que bano banda via nzonzi eza deya na baprésident mpe badérange yo? Papa, naza mwasi ti na mwasi ya na tourne parmi mibali, baodérange nga kaka. C'est à moi à laisser ou à prendre. Combien de personnes déjà? Ah Rémi, pardon. Poso otangi te, nga na otanga sikoyo na kombo ya bato nyonso. Eh, yo tanga na nga, atikeli yo charge ala yo tanga. Mais badérange nga tellement nazalaki na nga na mposa koyekola mosala na nga, nasala mosala na nga. Matuza badérange awa? Te, wana chef na nga malakisaka mosala wana, chief na nga. Donc Tino Matuza, je te salue papa. Soki lelo na ojoue, bato bakomi ata na se grâce ya ojoue bien. Donc grâce ya Tino Matuza. Ya solo. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Kade na esali nyonso ala Grâce Welo, tokomeka mpena kosolola, tokomeka mpena kosolola. Grâce Welo, totaki émission moko tosalaki na Lalo, totaki titre nango babi Grâce Welo boye ya Barcelone. Nayebi te boye yango na Barcelone. Tomeka na kosolola monke mpo edérangeaki mwa keke fan na o bao balandaka okende mosengo mama social na États-Unis wana. Napesi yo mbote esika ozali. Bien ke twenzulukable ozozongaka kaka bebe, napesi yo mpe mbote esika ozali. Nabosani te Joel Muyaya na Paris. Joel Muyaya fan na mpena abike mituna nanu ye. Natali titre, natali titre, balobi na nga ke akoma mwana mosala ya Barcelone. Ah, na ndenge nini yango? Bon Rémi, omoni na mokili oyo so tobi tolandaka balobaki, basalaki, balaison dire, eza babiloko oyo parmi babiloko ngai alingaka te, tu vois. Ngai alingaka nango olanda bato te mpo balobaki, basalaki boye. Non, Barcelone aza grande sœur na nga, c'est ma sœur. Atikala jamais kotinda nga ke panguselanga ndako, atikala jamais kotinda nga Grâce nikelanga elamba, atikala jamais koyesa nga ke Grâce sala boye, sala boye. Non, eza peut-être toye feti moko boye, biso nyonso tosala yango. Toye feti, ntango mosusu saki boye, moninga alinga telema, talelanga saki, mais nasimbi saki no te, naotala elo saki no eza na kiti, naotala elo wana elingi koyeba te ke nakomi mwa mosala Barcelone, tu vois. Donc batikaka koponsaka mabe moko boye, soit omoi babiloko mosusu oyo yango omona lelo bafilme mosusu ya théâtre bakoyebisa ebongo alako mobude sikoyo, tu vois. Siko nga nazala na eloko wana te. Nga te balobi nango mwa mosala ya Barcelone, sinon te nayebi ke naza nga yango te. Est ce que edérange nga? Edérange nga te, c'est ma sœur. En dehors awana aza esu camarade ya grande sœur na nga, donc aza ya na nga directement. Donc akoki mpo otinda nga na okende mpo aza yaya. Bayegabi batinda nga ti ah, nayaka tournage, bayegabi batinda nga, bato ebele bamasasa batinda nga, bango nyonso baza baya na nga. Mpo ani te balobaki no Coquette akomisanga mwa mosala? Mpo ani ka Barce? Mpo bamoni quelque part ke ntango mosusu tozalaka na ye mingi mingi, yango wana peut-être. Donc bafani na nga, bafani na biso, vraiment botikaka koponsaka bamabe moko boye na place mabe eza te. Barcelone akoki, akoki kokomisanga mwa mosala na ye te, mpo aza ba misala oyo ye moko afutaka mpe mbo, tu vois. Donc c'est un peu ça. Sasa relation na yo na bafilme ya théâtre ezalaka na ndenge? Relation na nga? Grâce Welo azalaka seti tournage, azongi. Grâce Welo azalaka trop ye moko. Nayebi te, obangaka makambo, obangaka kisongisongi na kati, obi olongwaka no mpona koéviter baproblème? Non, songisongi c'est trop dire, tu vois. Omoni place bafille baza, Remi, mambo ezangaka te. Omoni outi obetelanga lisolo ya princesse awa, no? Eh, sikoyo babiloko eza babiloko ngai na évita yango wana. Omoni nalingaka biloko wana te, parce que na Kisasa awa nazala na ngai na famille malonga te. Donc naza na ya nanga, mama na nga aza mosika. Donc so likambo ti alongaka France, aya ata mosusu mabe eyelanga yango. Moi na préféraka navandi nga moko na ndako, eloko osala eza te. Ntango moni naye nanga ata village epa Leketu, parce que Leketu aza mwa mobali, tobebana te. So mpe namoni place akokende lisusu eza te, mwana ke nanga epa Barsa, tovandi na biso, tobeti na biso masolo ya olie, eza tolie, tosali nini, topanzani. Ke oyo ya ba ecurie wana tokangamaka tokendaka komela tokangamaka tokendaka kolia non wana nasala yango te. Mais soki toza na tournage nakolia na bino tomeli toseki tobeti masolo. Donc heure kaka baloba tournage esili nabendi mutuka nabengi chauffeur na ngai ngai wana nazwi biloko na ngai nakei na ngai. Donc yango omoni vraiment mpo nazala na ba problème na bato eza pasi. Etali Grace Welo na ba fille ya theatre bakozala ebele. Mais eza nani oyo Grace Welo azalaka soki aza na mwa problème na ye na prefere na partage yango na ye un sous problème yango malamu nayebisa ye mpo nayebi ke ye ndenge akoki ba conseil akopesa ngai ekende bien. Bon nga vraiment na na nazalaka vraiment trop makambo na nga koloba loba te peut-être so nde namoni ke eloko moko elekeli ngai yango nayaka epai na yo Remy heure moko mpe omona Barça heure moko mpe Arline tu vois eh, bon mingi mingi kutu ekoma nde yo ya moso likambo ya Remy tala boye boye omoni nde nini tu vois parce que nga mpe de nature nalinga kokangama trop na bana mibali ke bana basi tu vois parce que mwa mobali mpo abotela yo likambo eza vraiment pasi eza vraiment pasi mais biso basi yango ezala omona inde amilakisa nini amisala boye yango babiloko wana na evitaka. Parce que relation na yo na Arlene po ebele ba Arlene ote kosala émission awa ba question moko batunaki ye en tout cas merci beaucoup na ba question ndenge orépondaki. Nayebi te relation na Arline boza na mwa problème na kati. Jamais nakoki kozala problème na ye. Arline c'est ma sœur en dehors en dehors ya sœur aza ndeko lisusu. Oui. Bobotama jour moko. Tobotama ne jour moko ye le 14 février nga pe le 14 février. Arline komoni eza Arline Woko nga Arline Welo. Tu vois donc c'est ma sœur vraiment, c'est ma sœur. Taka heure mo ezala ma tovandi na ndako aye deux semaines deux semaines mo pe na kepa na bango. Tu vois donc Arline maza ma ndeko moko toyo okutana na théâtre mais tokomi famille. Tu vois makila na nga na ye ekutani. Donc nabengaka ye kutu camarade te nabengaka ye ndeko parce que aza ndeko na nga aza motetela nga pe na motetela. OK. OK donc. Esako nde nini mutu moko boye omemi ata na nzunzi deux fois trois fois mais aleki émission moko bandimi Grâce Welo. Abe te lelo nga po basayeba nga mutu mais yeba nga eza Grâce Welo. Ouais, omoni na vie soki ozoyeba po ebele toyebi ke baboyaka na bango lokola nde baboyi ba princesse nde baboyi bato ebele mais soki etake yo moko mutu andimi. Remy omoni na vie so olingi Nzambe apambola yo fo ndima bato. Tu vois nga nazalaka ingrate te nga aloba yango lelo nde naza boye soki eza na ba chaîne oyo peut-être naoleka peut-être ezosala ke non Grâce pe asungama ntango mosusu mwa ndako mwa kolia mwa nini na ntango yanga bi te. Na Nouchka TV ça va pas Barcelone ça va tu vois omoni osaba biloko wana eza te ke naoki loba ngo sima mokongo eza ke baotuna nga naoloba naloba yango nga aza clair nalinga kozala hypocrite te tu vois eza eza ndenge mona ndeko na nga Arline atali babi te basukisi yenge epai niko mais tina bime pa Barça eza grâce ya ndeko na nga donc nakoki oleka na TV te nazala ingrate to naloba bongo mpo ntango mosusu amimona danger so ndeni non bongo vraiment bien mpo na nga na félicité bongo bien. Donc amilakisi na ye te ke no te eh na nde nonga na yo leka na tanga kombo ya Grâce. Donc amilakisi na yango te amikitisi ke non aza reconnaissant ke Grâce ya wana mutu asali ke lelo nakutana na ba Barça lelo namona ba Remy lelo tosala boye. Tu vois nga pe yango evandaka boye te lelo mpo namona ba Leke tu eza grâce ya Barcelone lelo mpo nayeba Remy eza grâce ya Barcelone tu vois nakoki ozala ingrate te. Parce que ba biloko wana yango omoni ke non esalaka ke moto amata Nzambe atombola yo pe. Parce que heure yo olingo ndima moto aosala te ke non peut-être yo ozala bien Nzambe apambola yo te omona ke oyo so napesi ye ebele c'est que omona bato papier hygiénique. Eta ya Grâce tomo chite na biso déjà nga na choka yo oyebi ah monde ya théâtre pena na mibali pena nde na ya pena boye ah oyo makambo asala lelo liloba moko abimisela nga toka ti lelo ata nasekisaka ye etikala nga na motema. Te nga ma na monde ya théâtre ya Remy lokuta mabe te moto ashokanga aza te donc moto ashokanga aza te naloba yango eloko eshokanga na vie ka nde nazalaka boye eza kaka liwa papa na nga donc kozanga kaka papa na ngai yango nazala na vandi boye deux fois nalelaka natali boye nga bi bon aza te okoki ozala likambo ekomeli yo boye otali boye obi ah so papa na nga azalaki en vie peut-être likambo elingi esalemela nga boye te notali boye mwana leli bon c'est la vie déjà kenda ozonga te donc c'est un peu ça. Grâce Welo na ba génération ya ba yaya génération ya ba yaya so totie esi peshanga totie sila totie ba ya Nicole Bakata totie ba Gabi Tumba Tumba totie ba Ange Maisha en tout cas totie bato tu wana nyonso tu wana nayebi tozalaka na bango relation ndenge nini ba yaya na mikolo wana natie na génération na bino te mais na génération ya ba yaya. En tout cas ba yaya wana nayebi te nayebi te parce que bapesanga donc nakoki bapesanga chance ya kozala pembeni na bango. Parce que c'est pas donné à tout le monde, tu vois. Eza na bafilme mosusu mpe aya monde anzonzinga abi e batiaki nga na motu boye na mama ya Nicole aloba na nga oyo awuti wapi yango oyo nani. Mais nga quand même eloko wana ekomelanga te. Otala ke no nazala mwa moke na otala ya Nicole na TV, na otala ya Gabi na TV, et lelo mpe omona scène moko mpe boye na jouer peut-être na ya Gabi, lelo mpe boye na jouer mwana ntango mosusu ya mama Ebakata, lelo mpe ntango mosusu na jouer na ya na nga Sila, lelo na jouer na ya na nga Ursule. Esalaka nga bien. Nga bi ah bato nazala otala lelo nakoma ojouer na bango, bama Coquette na otala bango lelo nakoma ojouer na bango, bamimika bongo. Ça me fait du bien. Esalaka nga vraiment bien non. Donc nasantaka ke nonga bi te, c'est que nakoma opusana mpe quand même nakoma ojouer na ba grand, esalaka nga vraiment bien. Donc c'est un peu ça. En plus bayambanga bien. Moto apesaka nga stress na tournage aza te. Na génération wana azalaka mpena azojouer, otali mpena bobi te oyo mpena sepesi nga na hygiène na ye. Na génération wana so natali kobanda na basila peshanga. Kobanda na bapeshanga Sila, baya Nicole Ebakata, ba Gabriel. Bango nyonso bajoua bien. So baza vraiment na scène, osentir que non bato baojouer. Otali mpe bobi ah te kotonga mpe nde na joua be nayibi mpe mwa mayele moko epai yaya moko na bakisi na motu. Na génération na bino bo. Na génération na Na biso. génération ba Gasuelo na tie ba princesse ba Barcelone ba du tout ba Prisca en tout cas boza pene ebele. Na génération na biso Prisca joua bien, Barcelone a joua bien, Princesse a joua bien, Cardozo a jouaka bien, Yamado a jouaka bien. Donc ba joua bien. Abona mibali na sepelisaka. Na mibali ba na ba génération ba papa masasi. Otali pena papa pena bia papa na ngana jouer na ndenge a jouaka kotsa nga mbala moko. Bon en fait papa wana na sepela ne parce que a incarna ba rôle nyonso. Papa masasi otia jouer azonga jeune garçon, azonga jeune garçon, otia jouer a jouer escroc, a rejouer lo escroc, otia jouer papa, o jouer lo papa. Donc na sepela vraiment na ye makasi. Na sepela na ye tonton Marie na sepela na ye Gingombe na sepela na ye papa Gesho, Pierrot Ndombasi, oh là là. Sepela na bango makasi. Merci beaucoup Grâce Welo, tomoshite na biso bambote na bato nyonso balingaka Grâce Welo, baoto balingaka yo. O expliquer mpe bafani na oke ndenge bato bakaniseli yo kokoma oboya ba tournage eza nango mambo ya lokuta. Ouais, donc bafani nyonso tu ya Nouchka TV, bafani nyonso ya Grâce Welo, donc oyo nakoki oyebisa bino nazaka oyo naza nde boloba na nga Grâce ezalaka bongo, nazaka nde naza boye. Donc Grâce akochangeaka te, ata nakomi nani, ata nakomi osala nini, nakochangeaka te, nazalaka humble nde naza boye parce que nayebi eloko nini echange nga te, tournage nayebi te, koleka mingi na YouTube nayebi te, donc naotikala kochange te, naotikala mpe koboyela bato ba tournage te. Au moins ke nazala na programme, moto moko abengi nga nde peut-être nayaka te, mais so naza programme te nafusha moto te. Donc c'est un peu ça. Na nyonso nalobi, ba oyo bamoni ebeti bango libaku vraiment balembisa nga. Likambo ya kisi nde Remy alobaki ntango mosusu bokanisi ya solo kisi eza bakisi oyo tomelaka. Donc asukisi ye Yembo likolo yango ozongisi bien bango, te, hein. yango moi na yo kosukisa Ozongisi mpona bango, suka. bakisi bongo Donc, ozwa. eza kisi tomelaka parce que moto nyonso amelaka kisi. So nayoka libumu mpasi na omela kisi. So nayoka motu Babi mpasi. bino bodomine ba garçon, nde ba garçon bazali na kasa na lolemo yango bino boretire yango. Te, nga nayebi kisi te, kisi na ngai eza Nzambe. Oh, Okutana nzembo mobali mona moko, olinga osengisi mikolo. yango mibala, atindeli yo mbala moko. Non. Donc nzembo mona olinga mikolo ezoyemba kisi, nasimba kisi te, singa na ngai ya loketo eza Yesu Masiya. Donc c'est un peu ça, ngai nasimba na ngai kisi te, Remy biso osambela Nzambe. Donc ça Nzambe ma trop. Succès ya kisi eyaka mbangu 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 mbangu. Ere esili, esilisi yo mpe bato bakoyeba lisusu te. Mais ya Nzambe toyaka nango maleme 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 maleme. Donc c'est un peu ça, napesi ba meilleur vœux na ba abonné nyonso tout ya Nouchka TV. Bo s'abonner, bo continuer ko s'abonner parce que awa bo bandozwa makambo ya bien. Ba meilleur vœux napesi na ba fan na nga nyonso tout oyo balingaka nga na Yahweh Mabanza garçon noir, elamba na elamba. Donc yo kote wana otia yango boye makambo ya mikie, kolatisa latisa. Napesi maman chérie Marie-France Mbongo Mawete na Saint-Denis, je te salue maman. Napesi César Mwema depuis États-Unis, babi mobali ya mwindu. Oh là là, Nzambe. Ah, ennemi na ngai. Oh là là, Ah, César César. Mwema. Donc je te salue. Napesi bambote na ngai na Michel Kambudi, Moïse Kambudi, la maman leki na ngai Nelly Kivedelo banda Canada, napesi yo bambote. Donc bambote na ngai napesi na bato tout oyo balingaka nga. Donc meilleur vœu na yo pe Remy. Merci beaucoup, merci, merci, merci. Nga bana kobwaka lisusu te po bato bazosolola nga na bango bien te. Nabwakaka kaka motu moko Yahweh Mabanza elamba na elamba, nayebi ke ye olobi kaka boye 3 jours eza ebele deja ekomeli na kati ya ndako. Yahweh Mabanza, napesi yo mbote. Napesi mbote na nga na Grâce Tembo, ah, mwana mwasi oyo amataka avion air nyonso te. Yango bayini mpe deya ba avion yango. Ah, ozalaka mpena ovandi mpe classe naa na 22 bongo te tiko cash na mwa 50 mpe ye napesi yo mbote sikoyo ozali. Nabosani te Moura de la Prince, ah, garçon bilobela Moura de la Prince. Nabosani te Malika, ah, Malika, Malika, nayebi koza na baproblème, mais il faut tovandisa base, tosolola likambo yango po likambo moko te elekelaka biso. Lorachou, napesi yo mbote sikoyo ozali. Nabosani te camarade na nga Nora, sikoyo ozali kuna na Dubai, baloba azozwa nde malili ya Dubai, hein? Malili ya Dubai kala mingi mpe te. Toyebi ke Moura de la Prince azolanda yo kuna. En tout cas, merci beaucoup na bato tu balingaka Remi Kovo. Donc bosabone kaka na Nuska TV, bokozwa makambo ya kitoko boye. Tomonani mbala nsima. Eh, eh, ba vérité.